Charlie Prince, tu oza otanga classe mais tu n'es pas intelligent, tu n'es pas aussi sage. Ouais. Donc voilà, babengaki artiste local po azalaki na localité na ye. Fally Ipupa so akeka na Brazzaville akoma mamo artiste international. Donc mais vu que Fally azalaki na place na ye nde babaki artiste local po bato ba comprendre. Peut-être français est compliqué ba Charlie Prince ayebi français bien te, est compliqué ba Charlie Prince ayebi français bien te. Abake ba bino omonaka international ba traité de local. Quand tu es là où tu vis, c'est là où babaki oza local. Ntango osali déplacement nde okomi international nde balingaki musicien basomba na mbongo. Kofi abenga Fally Ipupa à l'époque, ano benge Anelka, transfert le plus cher. Fally Kofi apesa Fally, apesa na pasi eleki binda ve nazo seleki binda na vie oyo atie tembaki ebandalaka etuna apesa ye 500. Laisse-moi, laisse-moi, papa, natika. Abengaki ye Anelka. Transfert le plus cher. Anelka, transfert le plus cher. Nasi soloba. Sikoyo abenga Ferre Ligue des champions. Nasi soloba Ligue des champions eza tout compétition confondue esangaka na kati. D'accord. Tous les championnats. Nasi sosola, nasi sosola. Moto liboso abeta featuring eza Ferre. Nani? Ferre abeti featuring na 2006 na Dudu Kopa. Loko aza ala ba recherche, aluka Dudu Kopa, aza Brazzavillois. Ferre abeti featuring na ye, nzembo wana komona ozalaki D13, oh ye ye ye, oh terrain sacré. Na droit chemin, Fally Ipupa asala featuring na Barbara Kanam, asala featuring na ndeko na so ya Braza na Sikoyo Ferre ntango abeti ba featuring wana, album na bino ebimi te. Okosi. Tia naloba. Okosi, papa. Droit chemin ma 2005 2006. Tika naloba. Ana na make aluka asala. Tika naloba. Nayebi so beke Fally Ipupa asala featuring. Calme toi, mon frère. Fally Ipupa asala featuring na Barbara Kanam na droit chemin, tita nzembo 100% love. Bulei nde azalaka danger. Donc tunu babiloko oyo nyonso Lwambo asala boye te. Bulei nde azalaka danger. Yango lelo tomona bamisi ebele baosala ba tournée, akabeti awa, akabeti awa, akabeti, akabeti. Ferre aobima te. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri keri ka kukomini biselo mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Bonjour, bonsoir, la bienvenue sur Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé de réalité. C'est moi, votre humble serviteur, Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte, nous sortir d'artistes, comédiens, musiciens, pasteur, porte-parole, ndenge. Yango lelo, la découverte, lelo, beaucoup découvrir lelo, analyse kitoko lelo parce que vous avez belé, autant que postaki na page, bino ba commentaire, mambo belé, et salamaka bino boyebi. Lelo nazanga moto na plateau nanga, naza na deux personnes. Naza na mwana suka bagaulois, naza na Lynch Pela, Lynch Pela, pardon, warrior conscient nga nabengaka ye. Donc alobelaka Fally Ipupa, asololaka mambo ya Fally Ipupa. Naza mpe mopandi nanga to wana, mwana suka bagaulois Gloire, oyebi ye. En tout cas tokopanza nteka nde eza, tokobeta masolo par rapport ya musique nde ezala, parce que awa nde tolobaka vérité, tokosaka te. Merci à tout le monde ozolanda biso partout dans le monde entier. Merci à l'icône les Baoba, mon boss papa Metro Makengo Simon Kabaka ainsi que sa femme maman Christelle Mouma Makengo depuis Suisse na Zurich. Merci aussi à Nes Makia Didier Taba papa Jonathan. Merci à mon V Chino Noir Foulé Lukisu depuis Chine. Merci, merci à la blonde Fashion, hein, la blonde Molasoko depuis Turquie, Istanbul. Merci mon habilleur de luxe la blonde. Merci à Yakati Amandine Bamolasoko. Merci aussi à Lisette Molasoko Motema Gelok Soda Poto. Merci aussi à Pierrette Moke. Merci Montréal héritier Jamba soki kofongola ngo nazo ba invité du jour nanga. Toza na bango, toza na Lynch Pela, toza na nde nalobaki mwana suka bagaulois. Bokoyoka et voilà, merci. Voilà, tokobanda na Lynch Pela. Bonjour. Ouais, bonjour JPM de la presse. Voilà. Kimezali. Taros. Boni yo pe. Kitoko kitoko ne elengi. Ouais. Voilà. Na ngambo na nga wana mwana suka ba Gaulois. Bonjour. Bonjour grand journaliste. Hein. Kimezali. Santé za kitoko na ngolo ya Nzambe o aza likolo na se Jésus de Nias Nika Boronina. Moto ya ndenge azo contrôler monde mobimba. Kasi kaka nde balobaka likolo Nzambe na se tata na mama. Voilà. Nga alonga tata na mama. Donc likolo Nzambe na se na tia Ferre Gola. Yo mpe komi ya mabe eh. Te batata déjà babota ngai, donc faut nasala choix. Namoni odimine mwa moke ba stress ya Ferre, babiloko ezobima te, yango esali yo Ah, non, biso toza calme, tozo consommer bizorbi, toza biso à l'aise. Bizorbi yango ndeti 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 kaka bato na bino mosusu bakomi kolongwa. Tomoni Charlie Prince oyo azalaka bras droit proche ya Ferre Gola, tomoni alongwe na ye, akomi alandi ne akomi ne warrior. Babiloko wana yango esala bino ba stress. Bon, Charlie Prince akomi warrior te. Voilà. Akomi warrior te, aza nde warrior. Oh, lelo nde bokoki ko apprendre biso ndenge akomi azalaka warrior. Mais sentiment ya mutu, yo kotinda mutu te. Sentiment oyo eza na kati ya mutu, soki ebimi yango wana mabe kaka nde mpo azowangana. Donc bengani ye to ye moko? Te, tobengani ye te. Charlie Prince aza nanu journaliste. Aza journaliste, aza journaliste affaire te. Aza journaliste, ba journaliste baza na katikati lokola yo nde ozali te. Akozala na ngambo oyo apeseli, aye na ngambo oyo apeseli. Sikoyo bato nde bazwaki ye atake Gaulois. Aza Gaulois te, aza warrior te, aza donc aza kaka journaliste simple. Donc akoki koyoka Ferre, akoki mpe koyoka mpe bantima ba warrior. Donc ya normal, donc mabe kaka nde azowanga. Bino eloko bokangi po Donc eloko soki ozowanga déjà, seke eza ya solo. Elongi onga te, bacharli bakokana, bacharli bakokana. Charli lipasa azalaka kaka lelo, lipasa Charli abimi kowangana nde mabe. Merci, merci beaucoup, mwana suka bagaulois. Quand même éclaircir par rapport à likambo wana. Tozongi na mopanzi nanga Linchi Pela. Babi warrior conscient, tozokoka oti babi mikolo yo na yo na Fally botambola boye na Fally, basala boye na Fally. Boni sango ya F Victime? Ouais, mouvement mpena kitokos, mouvement makambo tu pepele. Toaka na préparatif ya concert na biso, toaka na concert na biso su ya 500 bal tobeta na Showbase. Eza weekend oyo. Après concert wana nde tobandi su préparatif ya concert ya siècle, concert ya siècle, donc concert ya Masamba Débat, mpo biso bamo bango opesa biso basale mingi, bapesa biso ba stade, bapesa biso ba stade, po tellement que Fally po baza artiste planétaire, baza meilleur artiste africain. Bango mo mpe bapesaki na organisation moko ezalaki na Brazzaville, bapesaki Fally Ipupa meilleur artiste africain. Donc babangi babi te, so topesi place bato babetaka na ba terrain basket wana, ye tellement aza planétaire, aza artiste africain et tout, bato communauté bauta par-ci par-là po tourisme ezonga na Brazza ti eya lokwa francophonie, eya lokwa francophonie ezala na Brazzaville. Donc omona mpena ba touriste, bato mosusu une semaine avant concert et puis jour ya concert afali wana ya Brazzaville, yebaka eza férié na Brazzaville. Président de la République ya Brazzaville déjà wana notion yango eza férié po eza événement monene, eza événement monene, meilleur artiste africain na ozala na Brazzaville. Donc esenga il faut mwa organisation ezala mpenza ya makasi na sécurité. Donc batia yango férié, ba député, ba ministre babi te, faut ezala férié parce que artiste du siècle oya, donc meilleur artiste africain. Donc le 27 na benga ba Brazzavillois tout, ba Gabonais, ba Français, ba Allemand, ba Anglais, po biso partout dans le monde. Donc bato mpena baya ndula aigle na bike, ndula eleka mpena kitokos. Et puis en plus baa na chance bayoka Formule 7 na Brazzaville, bayoka mpena Formule 7 version Brazzaville, donc toros na biso na ndenge faux. Voilà. Voilà, Lichi Pela, kitoko na elenge. Bato baza ebele bazolanda yo parce que tant topostaki na ba page, bato balobaki te basepelaki makasi mpo nabaki na oyamba bino mibale na plateau. Lelo ezosala mpasi mpe mama ntango ezoloba meilleur artiste africain, ezosala bato mpasi. Tomona mwana soki bagoloba mpe aza wabi, jamais bino bokolobaka non, Fally aza meilleur artiste africain, parce que eza na Fabrigaz Maestro alekaki na télévision awa, alobaki na émission bandeko na biso Papi Mboma ke non, abetaki atalitali, meilleur artiste congolais numéro 1 Afrique azalaka te, aza te, eza ye. Parce que yo, comment se fait-il oko eloba bongo? Omo teke eza kobeta lokuta, ozobeta kote. Te, ngai na mpena yango moi nasimbi mbamo téléphone. Voilà. Donc nakomaka na Google meilleur artiste. artiste africain omona yo moko otangela ngai yango nabeti na Google ba meilleur artiste africain. Est ce que okoso aide mpena bato bana bapale po comprendre que maestro, maestro Fabregas azalaki na mwa erreur, ayebaki te, aza sous informé. En plus, moi, je ne condamne pas Fabregas, je condamne journaliste oyo bazala ne po azalaki censé ayebisi ke te, makambo lobi okosi. Nasiki yo. Top, namoni émission Star Top 50 meilleurs artistes africains, namoni Tems ya mibale, namoni Fally Ipupa, Burna Boy, Dadju, Wizkid, Angélique Kidjo, Kizz Daniel, Aya Nakamura. Voilà pour ah, dire bon, Montréal nayebi te soki kozwila biso yango. Voilà, yango wana. Donc Montréal ozwa yango parce que ya ye na baépreuve na ye, parce que bato be balobaka lobaka kaka, oh non, boye boye. Voilà, Montréal amoni yango. Donc voilà. C'est juste pour prouver aux gens que pour prouver aux gens que mambu ndeko wana alobaka eza lokuta. Peut-être Fabregas, bon, nabenga artiste Fabregas, peut-être azalaki mal informé to ase renseignaki bien te. Donc mpasi na ye wana eke nango en vain, parce que eza mambo ya lokuta. Fally Ipupa azofigure parmi ba meilleurs artistes africains. De deux, Fally Ipupa atio ma meilleur artiste africain francophone, bapesaki yango na Brazzaville. Yango omoni Brazzaville siko babi te fa ya babetela soso ndule, tellement ke biso mo toreconnectaki ke aza meilleur artiste africain. Donc ndeko Fabregas essaie un peu à rectifier, to essaie un peu à s'informer avant de passer à la télé pour dire des choses, parce que ntango opesa obeta neti lisolo bongo, oza na mwana mwa moke ando telle émission, azwi mpe information mabe, akepa abeteli masa neti wana baosaka na oyo na di meilleur artiste africain congolais aza te, etikali mpe na mito ya bana, mwana akoli nango. Lui, il faut opesaka message clair oyo eza ke bato bakapte na bapale, bacomprendre que la chose oyo la personne alobi eza vrai. Donc Fabregas vraiment akosi bato, akosi mokili mobimba. Et puis nga na ye kaka mwa recadrage, et puis na ya na vérité yango, na ye na vérité yango. Bato bamoni, bosala bacapture, botindela ye ndeko Fabregas, boyebisa ke papa okosaki mokili mobimba. Voilà. Voilà. Merci beaucoup Linchi Pela, esali plaisir à tout le monde. Merci à Nes Makia Didi, à Tabo Papa na Jonathan. Merci à tout le monde. Et balobi toi espace na biso Gino leader ana Kimbuta ndenge ezalaka. Ba biso kitoko, voilà, to tozongi sikoyo na ngambo ya ba Gaulois, Gaulois. Tout la liste awa. Yo po bolobaka lobaka awa. Oh Ferré aza parmi baartiste africain, aza meilleur artiste africain, mais na liste a tomoni komona eza kofigure te. Liste wana aza meilleur par rapport ya nini? So par rapport à nini? Ya nini? Pela babi liste wana par rapport ya nini? Babimisaka bameilleur na makambo alar, bamillionnaire na miziki, na banini, na banini, na banini, toyebi te aza meilleur na makambo nini. Na makambo nyonso, meilleur artiste africain ayembaka bien, na makambo nyonso, makambo asalaka. Numéro 1 na musique na monde ezala kaka Michael Jackson. Banda akufa ti lelo, numéro 1 atikala kozala te. Toza na Afrique. Même na Afrique, monde mobimba. Na Afrique babimisaka nde oyo babimisi oyo, nde oyo babimisi oyo, nde oyo babimisi oyo, nayebi te meilleur wana. Ane oyo baFally azalaka te. Nayebi te so babimisi nani ane oyo. Mais tokoti na internet, tomoni kende eza Fally. So boko na internet mpe omona mpe Ferre, Canal d'Or, meilleur artiste africain. Ah, nayebi te, nayebi te, nayebi te makambo yango. Bon, faut tokolandela comme aza. Numéro 1 na miziki oyo azali eza kaka Michael Jackson. Abeta mpe baalbum ebele te, abeta kaka 4 album apamba. Baquadra baleki na baalbum, abeta ba 25 album, ba 30 quelque, ye abeta kaka 4 album apamba. Banda akufa ti lelo, moto aleki aza te. Oyebi livre moko abenga Guinness de record, batiaka motu oyo amarka histoire, oyo abakisi eloko na musique. Banda livre wana esalama ti lelo, Kongola azalaka te na kati. Donc motu no asala eloko ya sika aza te. Asala eloko ya sika aza te. Mais oh, nauti kotanga yango kala te, namoni masa moko akoti wana ya azalaka soki mpe chinois, soki mpe japonais, ye moko ayemba Obagana Star. Abetaka nzembo moko, asala 188 clip, akota mamo na nini wana na livre, nzembo kaka moko, Obagana Star. Otala te, tala baclip ebele, ka nzembo moko abetelango, bashow, bagénérique, barumba, ka eloko moko ka Obagana Star, Obagana Star. Akota na livre ya Guinness de record, batiki record, asala eloko ya sika oyo ezala nano te. Parce que banuméro 1 oyo bazobima, banani badernière, baza liboso, banani, ayebi te. Po livre ya Guinness record wana, ata congolais moko te aza kuna na kati. Moto adécouvrir livre wana ezalaka ve na biso nani, Wazekwa. Ntango atangaki yango nde aye opesela bi te. Awa namoni ata congolais moko te. Sikoyo nana oganga, ngai aza danger, ngai aza danger. Voilà. Olobi eloko moko eza très très important, très capital. Toko sikoyo par rapport ya musique lelo nde toyebi ke non, Ferre Gola aza wana, Dynastie volume ebima, volume 2 ti lelo tozelaka yango, toyebi te. Tomoni Formule 7 eza na terrain oyo tozolanda, banzembo ezoyokana. Tomoni Goma ya na terrain, balégende, baballe de match. Yo en tant que mélomane, en tant que tolongolaka naza molobeli ya Ferre Gola, na baalbum wana nyonso oyo osentir ke non, soki ndenge ovandi osentir ke non, album oyo esimbi? Te, baalbum nyonso esimbi nango, eya nango bien. Baalbum tout eza bien mpo nga ayoka banzembo nyonso. Nyonso nayoki eza bien, mais bakote mosusu nde namoni bamonotonie. Bon. Ndeti monotonie kote nini? Na balle de match, na Gome, na Formule 7? Mwa monotonie mwa mike mike ezali. Baalbum tout, baalbum tout na Formule 7, na balle de match. Baalbum tout eza bien, malgré baalbum wana nyonso ekangami na kati ya bizorbi. Bizorbi esali nini? Bizorbi? Monde eza bizorbi zeti. Parce que bizorbi nde peut frappe yango, ekangi 4 album. Oyo kutu ya live ya pamba oyo ntina baeglise bakobetango. Soki olingaka Yesu, beta maboko. Dimanche na église na biso tobini yango, sala sauce, sala sauce. Na église? Mais totangi koma Nzambe. Soki olingaka Yesu, balobi yango wana, soki olingaka Jésus, beta maboko. Na église tovandi mpela boye, moto mpela amodere mpela boye ko asengi mpela show, agangi: "Soki olingaka Yesu, beta maboko." Église mobima beti maboko. Kasi yango wana ti yango elakisa grandeur mpe ya nani, ya artiste. Eza te kaka ngai naza danger, ngai naza te. Bango baalbum nyonso wana eza bien, bizorbi nde eza très bien. Tozozongela. Merci, merci. Babi eza ya koyinda awa. Babi merci à tout le monde. Bokota bosabonner massivement na chaîne na biso Métro Makengo Tapis Rouge TV. Bokozala desi te ndenge ezalaka bilenge bandi. Sikoyo tozongi na ngambo ya Lich mpe la warrior conscient par rapport ya ndeko auti oloba. Oyoki makambo ndeko alobi, nayebi te soki okosala mwa Bon, neti moninga na trop Google cerveau. Donc ndeko abeti lisolo moko, abike atuni yana so catégorie nini batie bapala bimeli meilleur artiste. Quand batiaka meilleur artiste musicien, donc baotya sur toutes les plans. Donc meilleur artiste oyo atekamaka, oyo ayokamaka, oyo asalaka batournée, oyo akotisa l'art na Afrique. Fally Ipupa alobeli omo ya Canal d'Or, abi Ferre moto abimaki. Okotangelanga ya ne oyo Canal d'Or, acte 13, Fally Ipupa meilleur artiste africain. Mais olobi Ferre otobima meilleur artiste na Canal d'Or, yango na ye na preuve yango bakomi Canal d'Or Montréal. Montréal. Awa towana Google Canal d'Or, Fally Ipupa meilleur artiste africain, yango oyo ozume. Voilà, biso toyaka na bapreuve tangible te. Biso toyamba 2013, toya 2023, oramena biso na 2013. Bon, je suis pas, je suis pas. Nga nabeti ane te, yoka, tosala débat, tosola, tosola. Nga nabi te, nga nabi bien, bameilleur babimaka chaque année. Aneki nga ndi yebi meilleur, aneki nga ndi yebi meilleur, nabi bon te. Mais ce qu'on a nit oyo okoti na site oyo oloba? Nga nakoti, namoni Fally Ipupa. Yo oyebisi nga Ferre. Yango oyo bakomi eza bakosi te. Google, eza nga te. Google, eza nga te. Place wana ondimi quand même? Nandima. Makambo oyo olobami awa? Nalobi bien, nandimi ete nandimi ke album eza bien, c'est tout. Mais Bizorbi eza très bien. Bizorbi eza très bien. Donc d'accord, na continuer un peu, na meka un peu koéclaircir bato. Omoni, baloba eloko mo baa mikolo naloba dage mo boye: l'artiste prudent regarde Formule 7 de loin et repousse la sortie de son album. Donc les artistes prudents botala, eh, on voit qu'en Formule 7, ana De La Renta, ana Sel Amour, ana Mayday, ana Marlène, ana Afsana, ana Alliance, au moins ba pièce, ana ba pièce po biso nzembo moko elongola baalbum. Mwa Bibi de la Rente elongola album. Bizorbi englober tous les Te, nalobi boye: faire bien na faire mieux, c'est différent. La personne qui fait mieux asala bien koleka na moto asali très bien. Donc la personne asala mieux aleki moto asali même très bien. Par là je veux dire quoi? Par là je veux dire que on peut pas nier générique na bango eza sans bien, eza na seben, on peut pas nier. Mais faire mieux que Fally, c'est difficile parce que Fally ana eloko moko babengaka Eloko ebinisi ye mokili mombo oyebi yango? Oui. Bloqué. Ah, Eh, wana bloqué. wana eza sikoyo eloko planétaire, wana ya succès planétaire. Donc na nie ya bango, asali na ye bien, basali mie te. Asali très bien nde ndeko alobi, masali mie Mie te. te. Parce que Fally Ipupa asalaka mie. Yango Fally Ipupa wana banzembo roi de la renta. Eh, banzembo roi de wana général wana so oyeka totyeli o bibi e bibi mbamo nie ovandi. Eh, bibi ekosisa guerre na Est. Eh, bibi esisa guerre na Est. Voilà, donc nzembo na bango, c'est bon, mais ya biso Fally Ipupa Aigle, toomona makambo esalama. Moni bayebaka artiste so makambo no eke bien na baproduction. Musique ya lokwa football, donc meilleur joueur bayebaka ye ntango azwaka batrophée, awapesa équipe nde baligue des champions, awapema bameilleur joueur, bameilleur buteur, lokwa baMessi na baRonaldo nde basala nde bayebaka artiste. Neti ya biso, tozalaka fier na Fally na biso mpo tomona partout oko totuni meilleur artiste, omona Fally. Fally. Totuna likambo, omona Fally auti obima parmi les 20 personnes les plus influents en Afrique. Na Congo baleka mibale. Père wana kotanga na nkombo na ye te mpona te, na otanga na nkombo na ye te mpona osala publicité. Bazaka ye na Fally, mais je peux nakolinga yo otanga yango soki naza na capture yango awa, nakopesa yo, yo mo otanga. Donc bazaka deux personnes, ye na Fally Ipupa. Donc eloko wana sikoyo, ntango biso toomona okotanga, eh, baza bango yo. Voilà. Docteur, voilà, Fally Ipupa et le docteur Denis Mukwege figure figurant dans la liste des 100 personnalités africaines inspirées le plus les confiance. Plus confiants établis par les lecteurs des agences Ecofin. Voilà, baza kaka docteur Mukwebe Mukwege na na Fally Fally. Ipupa. Omona makambo aso elakisaka la personne fait son boulot, elakisaka la personne aza na poids mo Afrique bomba baorespecte. Eza première fois te. Ane mo babima yango na défunt cardinal na so Mosengo, bazalaka ye na Mosengo. Lelo docteur Mukwebe ye, faut comprendre, elakisa niveau ya artiste. Tonie bato mosusu te. Problème na biso ezalaka nini? Les Congolais ont du mal à accepter. Il faut accepter mutu, kobe koapplaudir mutu eza te koza faible, mais opesa moninga coup de pouce mpo yo mpe na tour na oto koapplaudir. Ntango boza en mesure te ondima oyo Fally osala, omoni teke bino mpe baondima bino na passe. Mais tant que vous êtes en mesure de dire que non, biso mpe toza na leader na biso, toza na mutu na biso, mais le mec fait mieux que notre mutu, mais totebi qu'avec le temps okoma nasepela na basupporter ya de Madrid na bafan na Ronaldo. Tant Messi nyonso baballon d'Or, bando osepela ate, mais Ronaldo na biso ata tant mpe Ronaldo akomaki kozwa Real esala 9 ezwa Ligue des champions te, mais tant bakomaki kozwa, bakomaki kosepela. Donc tondima ke pour l'instant, na minute oyo, depuis 2006 ti lelo, moto atrônaka na musique ya Congo, c'est Fally Ipupa. Okufa te, ondimaki asalaka mosala ne bien, ondimaki mpo bango ont du mal à dire que Fally Ipupa aza numéro 1. Mais numéro 1 yango tomonaka po ye kam azalaka premier na Afrique, okende batrace na banini. Fally, Fally, to accepter que le mec fait son boulot. Le monsieur est en train de faire son boulot. Aosala makambo ezoteka mpe face à Congo. C'est le Congo qui gagne. Même si tu acceptes que Fally Ipupa moto aza premier, c'est le Congo qui gagne. Ntango oke okende na pays mo babi: «Ah, je suis congolais. Ah, Congo de Fally Ipupa.» Bazwi yo na valeur, vous comprenez? Ekoma bongo. Bakolo bape Congo de Ferre Gola. Te, partout. Bon, na nie te, mais la plupart tomonaka to bacongo de Fally Ipupa. Voilà. Eh. Merci, tozongela yo. Ah, Nzambe, mission babe ye makambo awa. Balobi bala poto bokota kota kota, eh, aroba aroba gomba, eh, tala babi. Donc babi plateau eza ya koyinda. Eh, Delcine Jolie, Delcine Jolie, Selina de Paris, merci. Eh, bokota kota, bosabonner massivement, botélécharger, bocommenter. Eh, voilà, tozongi na ngambo ya mwana suka bagaulois par rapport ya ndeko auti kopesa mwa baanalyse, alobi lobi yo en tant que mwana suka bagaulois et puis oza congolais, na likambo alobi wana, okopesa mwa baavis nero oza nde? Bon, eza avis na ye, eza avis na ye. Mais eza Nga mingi eza mingi. Mokili nde tie eza vie na ngai. Nga mingimingi nazalaka kikala mpo nazongi na kilelo, parce que kikala nde mutu, kikala nde Babenga mpe mwa historien. Te, kikala nde tosalaka kisika. Eh, na minute oyo na musique congolais, soki totangi numéro 1, eh, eh, moto arepresenta makambo tu na makambo tu, so otangi kaka musique congolais, batiaka makambo moko, Tabu Ley. Bao bakufa ti. Ok. Aza ya sute. Bango bakufa, batiaka makambo moko, Tabu Ley. Tabu Ley aza Ndeni batiaka? Yoka, so obeti na nini, baoyebisa na internet na bango kaka. Eh? Histoire ya mboka oyo, so otangi rumba congolais, batiaka makambo moko, Tabu Ley. Mpo na nini? Tabu Ley amarka histoire na ye na ta wana ti lelo. Makambo Tabu Ley asala, atikala kosala yango te. Tabu Ley ti babenga ye, babenga ye Seigneur Ley, ezalaka mpona trophée te. Mpona trophée te? Ezaka mpona trophée, ezaka mpona musique, ezaka mpona trophée te. Kasi trophée bapesa yango ntango obeti musique. Apaso trophée à l'époque ami, batrophée apparemment ndenge ezalaka. Trophée ya musique eza nde mona ya bale te. Mo trophée ya musique, bato ebele badutaka nango. Trophée ya musique basomba yango, mais trophée bale basomba yango te. Trophée bale, tomona ballon d'or ezalaka vote, bavote, c'est ça. Tomona baalbum mosusu, ah, album ebeti 5 ans, moto disque d'or, album déjà expiré, album eza expiré, ozongo disque d'or nde toke tosombi sombi sombi. Tomoni baCD ya motu na bango aza na Belgique wana, nio Ken Piana, aye na baCD ya. Mais na ebandeli bando kolobaka album na biso etekama digital, etekama boye, etekama boye, etekama na CD te. Baya na baCD, baCD yango tosombi, aye soki akaboleli bato, bazwi disque d'or. Ocomprendre, miziki eza trophée te. So musique ezalaki trophée, baloko akanza bazalaka na batrophée ebele. Baloko akanza abeta musique, trophée ya musique basombaka yango. Basomba, donc nde fe mpe singo ozwa batrophée, asomba ngo. Trophée oyo mérité ezali ya kosomba mpe ezali. Nga na boyi ye te, mais aza na batrophée na ye oyo ya mérita, ya kosomba mpe ezali. Qu'est-ce qui prouve que non, ye batrophée eza ya kosomba? Mais kana koya kosala koexpliquer biso par rapport ya likambo ozoloba. Bon, album ebeti 5 eza na disque d'or nini? Ndeti album wana expiré déjà. Ndeti album wana ebeti 5 ans, disque. Kasi disque d'or bayaki nango na stade. Wana bonayebi te lipela disque d'or oyo Fally aluti ya SNEP wana ezali album nini? Ezalaki album nini? Nameka mpe ndeko na kati oyo te, na recadre kaka mo mokeleke te. Voilà. Disque d'or na biso certifié par SNEP eza album na biso Tokos 1. De Tokos. Tokos 1. Mpona sikoyo na expliquer ndeni bapesaka to disque d'or. Disque d'or ya SNEP epesaka nombre de vente osali na sol française. Eza kaka vente par CD te. SNEP esalaka na bastreaming, na baSpotify, na baplateforme nyonso oyo ezotekama na sol française nde barécompense oyo. Il y a des gens, pour son information, peut-être ayebi te, bazwa SNEP récompense bango après ba 15 ans, ba 20 ans. Eza na nzembo mwa Johnny ya l'idée ya kala, barécompense yango, bapesa yango mwana na ye après 20 ans. Eza nzembo wana ebeti ebeti, bayeba SNEP exista depuis longtemps, existait depuis, eza daté de 1922 si je me trompe. Eza ya kala, ça date de 100 ans déjà passé, vous comprenez? SNEP eza eloko ya kala. Moto akosala 5 ans, Michael Jackson aza badisque de platine na SNEP ya concert. Concert moko, CD etekami na sol français, SNEP récompensé ye. Donc okoki mpo osala ata 20, soki oza no moto otekaka na obie une année mpo ozwi, un mois mpo ozwi, 2 mois mpo ozwi. SNEP epesaka motu selon te ke il faut teka mbangu mbangu mpo album neteka te. Exemple, monde album na yango ebeta, ekoloka na mpe 20 à 30 ans, so na sol français otélécharge, baosomba yango après ata 30 ans, baopesa bango disque d'or. Basike na sol na biso toreconnaître que oteki plus de 50 000 exemplaires na sol na biso, SNEP eyo otikela o disque. Donc neti SNEP ocorrompre bango te, oza na eloko okepesa SNEP te, parce que bango baoreconnaître nde yo mpo koti mbongo na sol na bango, vous comprenez? Donc album a Fally, Tabu Ley bazwaki yango te, mpe ya son âme, bato oyo bazwaki yango te nde Fally Ipupa azwa. Mais pour son information, papa Tabu Ley azwa badisque, azwa batrophée ebele. Papa Tabu Ley abeta, je me trompe, abeta une semaine ya Olympia, une semaine ya Olympia. Avant une semaine wana, papa Tabu Ley bapesaki ye trophée nde maison ya production na récompense nde babetisaki Olympia une semaine. Peut-être ndeko ayebi te. Voilà. Voilà, merci beaucoup pour l'éclaircissement. Linchipela, toza ensemble quand même, comprendre ndenge ndeko expliquer. Na comprendre ndenge expliquer, mais nauti koloba déjà ke trophée ya kosomba ezali, trophée ya komérite mpe ezali. Voilà, yo olobi bien. Donc ya kosomba ezali, ya komérite mpe ezali. Donc neti oyo, neti Fally total total, tobi aza batrophée ebele. Kasi yango nalobi. Soki ya kosomba ekozala combien? Ya bien ekozala combien? Bango bato bakoyeba na mitema, bayebi kosasa moto bakosa yango te. Vérité eyaka malembe malembe. Voilà, merci Linchipela. Tozongeli mwa moke par rapport ya présence ya Macron oyo azalaki akitaki na sol na biso ya RDC, et puis ti ayokita na Bandal, tomonaki présence ya Fally mpona baministre ya Patrick Muyaya tomonaki. Mais il y a beaucoup de personnes baza kosous-estimer descente wana. Pourquoi eza mabe, ekosalama bongo te? Fally alingi komidiembelaka nde, donc faut alandaka la, donc nde mokala moko boye babilo mwa bongo. Mpo na yo, présence ya Macron na Fally mpona Bandal, yo en tant que warrior, okoki koanalyse likambo wana nde? Bon, je dirais que bato nde bacomprendre te, mais monsieur Macron asalaka mpe na Brazzaville. Ntango akendaki Brazzaville, akendaki na commune mo Lemba ya na Brazzaville. Soki otuni bato ya Brazza, bayebisa asala mpe même descente. Ezalaki so bato nakota mpena na politique te mpona kopesa badétail ebele, parce que je suis pas politicien. Naza politique lora Fally Ipupa, mais bato bayebi eloko ni président Macron ayaki ya koyana ya président Macron. Eza Fally te moto abengisaki, eza gouvernement congolaise, mais ye ainvitaki Fally na soirée oyo elekaki na France, na Champs Élysées. Nde Fally Ipupa azalaki invité, azalaki na besoin aosala eloko moko, campagne moko mpona jeunesse africaine, si je me trompe pas, et azalaki na besoin azala na bato baza influent. Bato sika bato balobaki: "O non, Maître Gims aboyaki, asabote." Non, soki Maître Gims azali vrai patriote, makende osenga nationalité française te. Les gens confondent des choses. Fally Ipupa, bato bali bataxe wana, Fally Ipupa asalela passeport congolais. Fally Ipupa, c'est un artiste congolais, vous comprenez? Et en plus de cela, Macron aza fan na Fally, aza warrior. Ayaki mpe aprofite mpo azwa carte na bawarrior. Po mwasi ya Macron mpe aza ne warrior, donc aza nano fan ya Fally. Et puis ntango akiti siko sur le terrain, abi te, il faut nakutana na artiste préféré mpo bazalaki ne abitaki yeba source Fally, place nini obanda ndule. So azalaki bato mosusu bacomplexe, bangai bameme Rotana, bangai bameme Pullman, bameme baplace moko alix, mais Fally amemi ye na source, place histoire ebanda. Nde mpe Macron devoir abi: "Ah, donc mpo artiste nango préféré nanga koma awutaka nde awa." En plus ameli Castel oyo mikolo babengango Macron. Donc Macron, mikolo Castel ekomi Macron, nde amelaki Macron. Eza nango te ke o Fally Ipupa mawelisa. Non, Macron moto alukaki Fally, Macron moto intéressaki Fally, c'est pas Fally ese Macron. Macron zwanga. Sikoyo ebakiseli Fally nini? Bon, neti ngai ebakisi nango elo te, mpo Fally azali kaka Fally, mais esali quand même ekoti na histoire moko boye. Président française moko boye ayaka na Congo, avanda na Bandal, na quartier artiste mo Fally Ipupa, artiste local, parce que les gens n'ont pas compris mponi balobi local wana. To expliquer ce que bango na français bien. Local elakisi place moto azalaka. Eza lokola soki Real de Madrid ebeta na Getafe to na Barcelone, baloba équipe locale reçoit l'équipe visiteur. Donc Fally Ipupa azalaki na localité na, pour faire comprendre aux gens oyo bayeba comprendre en français te. Donc c'est pour cela oyo babiki artiste local. Soki ezalaki étranger moto ayaki na Fally, bango baloba nini? L'artiste international d'origine peut-être nigérien azalaki na Congo na président Macron. Mais vu que Fally azalaki na place na ye, nde babaki artiste local, mpo bato bacomprendre. Peut-être français est compliqué, ba Charlie Prince ayebi français bien te, abake bino omonaki international, batraité de local. Charlie Prince, tu oza otanga classe, mais tu n'es pas intelligent, tu n'es pas aussi sage. Donc voilà, babengaki artiste local mpo azalaki na localité na ye. Fally Ipupa so akeka na Brazzaville, akoma mbamo artiste international. Donc quand tu es là où tu vis, c'est là où babengaki oza local. Ntango osali déplacement, nde okomi international, nde balingaki. Voilà, wana mo éclaircissement. Voilà. Merci beaucoup. Merci en tout cas. Merci à Aline Chipela pour l'éclaircissement. Merci à Montréal, héritier Jama Moussala Kitoko Babi, Lelonde, Mission Souka, Gloire. Petit mwana suka bagaulois quand même, ozo comprendre, tozokende malema. Namoni malili ekoti ya problème. Te, malili ekota te, malili ekota. Oza ndenge ozalaka te. Naza normal, naza normal, nazala nde nazalaka te, parce que mpo bandaki kaka baquestion ya wari ya wari ya wari. Te, oh, tozosolola ensemble. Nazoya mpe koto na beti, koto mpe nango na beti yo na banda likambo ya badynastie, nalobaki yango. Voilà, tokende sikoyo par rapport nde tolobaka keno nde tolobaki makambo a bizorbi. Monde eza mobilisé to eza ekangami na bizorbi. Tobetaki lisolo ya dynastique, tobalaki dynastique, dynastie ebima, ebima, ebima. Jusqu'à présent dynastique ezoya te. Dynastie banda le 3 mars, tozela na sala émission moko, ezoya kala, ezobima, eya te. Sikoyo bozobanga Formule 7, bozobanga Gome, bozobanga les jeunes, bozobanga balle de match to nini? Na mboka oyo déjà, Ferre aza moto akobanga te, akobanga na Aza moto abanga te. Abanga na mpo na mboka oyo, niveau na baalbum ebimelaka année nyonso, yo obimisa jour tu, yo obimisa, okutaka na album. Sikoyo obangani? Obanga mpe okutani ngolo mo boza, soki abeti pa nga moyen abimisa. Toza na eloko ya Nde kobanga te. Balobaka non, nde balobaka l'homme prudent voit le mal de l'eau. Toza na eloko ya kobanga te. Baalbum nyonso ebimi, ezobeta. Donc toza na eloko ya kobanga te. Yaka nde mo mpe so mpe Ferre abimisi ye mpe obeta. Problème nde ezalaka na eloko oyo nde kozala nde très bien. Ozomona problème nde yango wana: bale match ezobeta, légende ezobeta, album mosusu ya nani, ya Fabregas, Gomme ezobeta, Formule 7 mpe ezobeta. Formule 7. Nabosani nde Formule 7, ça va, ezobeta. Balbum moto ezobeta. Biso toza Dynastie volume 2, eza produit par Sony Music. Eya te ke baalbum oyo Ferre aproduiraki te. Soki album oyo Ferre ye moko asalaki makambo tu, ndenge alobi le 3 wana, inga obima le 3, tellement babiloko mosusu esilaki te. Bino boyebi, bajournaliste boyebi ke eza nani ajali nano ayembi te, baJDT nano bayembi te. Bon, tellement eza album oyo mokili ezozela, mpo mokili mobimba baozela kaka Dynastie volume 2, mpo baomona yango eloko ya sika na miziki, kobeta miziki ya contrat. Ferre moto aya nango. Ya solo, musique ya contrat, Ferre moto abanda masolo yango. Mais tangalanga misi abeta musique ya contrat. Fally mpe abeta nde musique ya contrat. Nde abeta ba musique ya contrat. Na orchestre nini? Toyebele ba Dudu Kibinda ayeba pa nini na quartier la te. Ti pa Dudu Kibinda mizaki contrat. Aye na quartier la te, asali test na ye, bazwi, aye luka mosala, makambo esili. Ferre Gola aya oluka mosala te na Wenge Maison Mère. Ferre Gola aluka mosala na 4 x 4. Aluki boulot na 4 x 4, bazwi ye na Maison Mère, bakesala Maison Mère, bakesala Maison Mère nde bazalaki soki bazalaki 4, je crois 4, nde bazwaki, batie chef d'orchestre. Donc Ferre Gola amema musique bongo na ndenge Mopao ti bazoyemba na kati ya quartier na te, alukaka kaka nde Ferre. Ti lelo. Mais ti lelo ti Mopao alukaka, Mopao alukaka kaka Ferre ti banoyemba bango nyonso wana, baoyemba na bango yango. Toloba makambo ya très bien awa, bino bocomprendre te. Omona ti quartier na te, bande koyemba, baoyemba, mais Mopao alukaka bayemba na bango bien, très bien nde naoluka nde mwana wana très bien. Yango mona, yango mona na album moko alobaki moko oyo ezanga na 9 9 mpo ekoma 100. Nde Ferre Gola. Donc mpo esala monde arabe, faut Ferre azala. Naboyi bango te, bazalaki wana, bazalaki bagrand chanteur, bando oyeba danger. Fally bando oyemba danger parce que azwaki deya charge ya mouvement. Bato beye bazalaki wana, basoleil, banani banani, Fally akuta bango, azwa charge wana, tokoboya te. Sikoyo Quadra azalaki na posa ya mutu oyo nde akorite babie na ngai nyonso. Nauti kolanda mise moko boye, na bosa nde kombo na ye, abi série quartier na te, bande obeta na Ferre. Ezalaki so babeta concert ou bien badéplace, même na babanderole bando okoma Koffi Olomide, Ferre Gola e quartier na te. Wana kote nini nango wana mpe Fally aza na quartier la te. Mais Ferre ntango aza quartier la te, bango nyonso bazali ti. Voilà, donc mama Koffi Olomide. Ndenge bakomaka lelo Koffi Olomide, Cindy. Cindy Leke. Cindy Leke. So otali na émission ya Mige Ngema, ayambaki mise moko, na bosi nde kombo na ye, mise moko mpe azalaki mpe na quartier la te, na bosi nde kombo na ye, abi seki o concert oyo toke na pays Kingandi, bokomi na pays wana déjà, babande wana emataki Koffi Olomide e Ferre Gola, quartier la te. Wana nga mutu nalobi te, ezalaki mutu oyo azalaki wana, aza misa quartier la te, nabosa nde kombo na ye. Jordan Kus. Ezalaki nani? Nabosani nde mpena kombo na ye, nga tanga kombo na ye. Bon, nabosani kaka kombo na ye, heureusement. Oyo matière, matière. Aza kaka ye moko te, naza mpe même na video ya nani oyo ye moko mpe azalaki mpe na quartier la te, entre Suzuki mpe nani, abi abi ntango tozalaki na quartier la te, moto abangisa biso lokola Ferre azala te, parce que Ferre ayaka deya na succès, abesi deya banzembo na ye moko, donc aye deya na succès na ye. Yango Koffi atalaki otie ye kozala test te, papa yaka yo faut beta 2 ans, esaki combien? Oh, autant autant baavocat baye, bajuge baya, papier pa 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 pa, ok, na obeta 2 ans. Nde omonaki bacaractère bande uta koleka nde Mopao adéclaraki ke te, faut nakangisa Ferre, faut nakangisa po akati contrat. Ozomona Ferre azongisa lar ndamu ye uta asilaka bi te. Oui, azongisa lar. Ya contrat. Ya contrat ko. À l'époque ezali ba 3000 dollars, 1000 dollars, 1000 dollars. Ezalaka likolo, mbongo ezalaka likolo. Poto na biso so eza na se, mbongo eza cher. So eza likolo, mona mbongo eza yango ndenge wana, ndenge wana, ndenge ezalelaka to basigne contrat nde ve azwi bor na ye ti azwi lara na ye, aye mpe quartier la te, aimpose mpe mpona bi bien abi ntango toye Ferre Gola na quartier la te, aimposaki abi nini oyo, nzembo ya Mopao, lilala na ngai bébé mignon. Abi nzembo wana tobete yango sans chœur. Ntango Ferre aye na baconcert, tomobeta ngo na chœur, ekomela bébé mignon. Achangeaki mwa système ya musique na biso. Ayango kuta déjà Sylvie na ebetamaki, Sylvie na ebetamaki, bachange yango, ekomi Sisi Sylvie. Po Ferre ayembaka. Nde na idée wana eza Ferre, ezalaki Sylvie, bayemba Sylvie wowowo. So ntango Ferre aye, système echange, ekomi Sisi Sylvie. Ozomona nyonso wana, ntango musique, ntango biso totika musique, nde ya biloko nyonso ya kala elobima. Omoni, ye asalaka boye, ye asalaka boye, yango ayesu na contrat na Dynastie, azwi baninga na ye, tosigne contrat. Mais ba JDT, ba Bilton baréclamaki kende basigne bacontrat tabi, abenga mwana ma yaka yaka boye, bayembi bayembi, ezalaki bongo. Bill nde toyokele mabo ya okangi pamba. Ferre okangisa ye te, mpo mbongo oyo lie eza yango ya masa na yo. Ferre aza na ye collègue na yo. Azwaka chicon. Ferre aza na collègue na ye, akotikela na ye mbongo, eza yango mabe te, parce que bambongo ya mabanga bato oyo oliaki, ah, so bakangi so etali Ferre te, mpo baozela libanga na bango te na album no. Soki bastress te, soki no stress te, bango bazozela yango na Dynastie. Ozomona, bango baozela yango na Dynastie, eza mpona ndenge wana. Donc grandeur ya motu eyebanaka ntango oza te. Moto misiki esila ndenge toyei na kala, po bonga azongaka api kala. Lwambo na Tabulei, moto abandi kosala batourne ebele ezalaki Lwambo. Lwambo, Lwambo abeti awa, Lwambo, Lwambo, bango na Lwambo danger. Mais nzoka nde Tabulei alekaki nde Lwambo, mais Tabulei alo otambola par-ci par-là te. Donc Lwambo azalaki, donc azalaki musicien moko, donc ala star. Mais jour asali erreur, asengaka featuring, featuring na ye na nani, na Tabulei, soki tokomelaka ye ma na bafanatike tu bachangeaka, ekomaki mwa mponga mpe nazobetanga lisolo na azalaki fanatique ya nani, ya Lwambo. Biso moto toyebi nzembo wana ekini makambo, toyebi nzembo wana ekini makambo, makambo na nasala tableau ya sala, tableau ya osala bamonte, nazoki bolengi soki bika ntango ya nani, ya Lwambo. Lwambo kaka lei balobi nini, lei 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 yemba yango mozosaka lei yemba lei lei lei. Donc fiti wana esalaka sikoyo mbala moko te, Lwambo akita, tableau ya mata. So ntango batiki miziki, badaichu bakoma ozongela makambo. Tableau nde azalaka danger. Donc tunu babiloko oyo nyonso Lwambo asala boye, tableau nde azalaka danger. Yango lelo tomona bamise ebele baosala batourne, akabeti awa, akabeti awa, akabeti, akabeti, Ferre aobima te, Ferre avandika. Sikoyo ntango nde sikoyo babiloko wana to ekozala te, nde tobanda koraisonne o mais azalaki nde misika noloba te, azalaki nde boye. Yango omoni ntango rumba ekomaki international na nini, na patrimoine, batali sikoyo, batali banda na balwambo, batabule, batali, batali, bakiti nde rumba ekoma international. Faut tozwa motu moko areprésente mboka na rumba. Bazwaka nani? Ferre te. So niveau nini bino bolinga bokomisa ye? Oyo ezaka nazongisi kaka bato bacomprendre qui est Ferre Gola. Mponga nayaka bon, nga nayaka na TV mpona kofinga te, nayaka mpona kolakisa bato grandeur ya Ferre, monene ya Ferre, ke aza grand. Poso oluki banzembu oyo oyo ezaka emaka bahistoire, ezali aza le seul musicien oyo babenga soki na 5e génération, moto aza na banzembu oyo ayemba, banzembu mosusu eza sans bétise oyo bagangaka mwana mwasi balolanga asala boye, sala boye, eza te. Ozomona soki vita imana na ye oyo ayembango pawera bande bande ti suka, bétise ezala te. So oyoki nzimbo kitisa libala elelelanga. Te te, o nabi bien banzembo oyo ya nini mpe ezali, nabi bien, nabi quelque nzembo, quelque nzembo oyo ya beta eza na bétise te ezali. Mais bamusicien tout baza awa na génération bakompare na ye, banzembo tout babeta. Rectification. Mwasi ozala boye to baluka zatanga banzembo. Rectification. Rectification, Fally ayemba Migrant de rêve. J'avance les yeux fermés, migrant de rêve. Wana eza message. Fally ayemba. Eza problème te. Zana ko expliquer omona ke place. Yo oloba oyo bino mpe oyo ezali. Oloba mpe oyo bino oyo ezaka bêtise. Na oyo ezaka bêtise. Omona. Wana eza banzembo babenga ba nostalgie. Ti lelo bato baresona yango. Ferre na nzembo ya mateya apesa bato conseil, nzembo wana ntina matanga ebetaka, ntina baeglise ebetaka. Nalingi nalakisa bino likambo moko babengi mateya, nzela ya carrefour de tous les chemins, nzela ya Nzambe. Alakisi bato nzela ya Nzambe. Eti lokola misaki lelo balakisa bato kaka nzela kipede te. Voilà, tozongela babe yindi plateau eza ya koyinda linchi mpe ya tozongeli okoto oyo mpe mwa moke. Tomoni opesi vraiment message, bato bacomprendre qui est Ferre Gola, bato bacomprendre baœuvre ya Ferre Gola oyo asala. Lelo ezomonana Ferre Gola ndenge balobaka seke akoti na université ya kara ya ika, toyebi te. Voilà, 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 voilà. Tozongeli yo lisusu, oyoki ndeko ndenge apesi baproposition na ye, eza koengage. Oluki esili. Voilà, ntango apesi baproposition, oyoki ndenge alobi, apesi mwa, azongeli lisusu mwa makambo kala, balwambo, batabulei mpo na yo. Naseki, nalingi mpe na éclairci. Moni ngai naka moto ya rectification, naka moto ya recadrage. So tozongi na histoire na musique ya Congo, musicien basomba na mbongo. Kofi abenga Fally Ipupa à l'époque, ano benge Anelka, transfert le plus cher. Fally, Kofi apesa Fally, apesa na pasi eleki binda ve nazo seleki binda na vie oyo atie tembaki ebandalaka etuna, apesa ye 500. Laisse moi, laisse moi, papa, natikaki. Abengaki ye Anelka. Transfert le plus cher. Anelka, transfert le plus cher. Nasi oloba. Sikoyo abenga Ferre Ligue des champions. Nasi oloba Ligue des champions eza tout compétition confondue, esangaka na kati. D'accord. Tous les championnats. Nasi sosola, nasi sosola. Mwana suka bagaulois, zela nano, ye apesaki yo temps, tosolola. Kofi abenga Fally Ipupa transfert le plus cher. Apesa mpe naso seleki binda à l'époque na 1998 oke 99, 500 $. Pour son information, Fally Ipupa asala test na Quartier Latin te. Fally Ipupa ve na biso Eric Tuti aya na Fally kotika ye na Quartier Latin. Ntango baya ya balongo bakesaka Quartier Latin Academia, ve azalaki na souci, valataki souci, basam ntintu banani, bato baza te. Quadra azwaki souci, abi bolukelanga moto alongolanga souci. Moto alongola ve souci, c'est Fally Ipupa, El Marabia, Aigle, Anelka, transfert le plus cher. Baya na Fally, ayepa grand prêtre Quadra baprésente, ayembaka mpe abinaka bien, ayemba Fally, ayembi, abina Fally, abini ye moko. Quadra aloba yango, Fally akimi na ye, azongi nde na orchestre na talala temps, il était encore trop jeune. Azongi na orchestre mpe na biso seleki binda à l'époque, bapesa ye 500 epa Quadra. Fally Ipupa ya tant Fally Ipupa ye abwaka na attentat, ayemba na attentat nde omoni baya kopesa éternellement. Alobi likambo ya bétise éternellement, bande bandeti soki otika oyoka bétise te. Nabengi yo na telefone, oyambi wi a ndacha na wi a na ndule Fally Ipupa, ocomprendre? Toye alobi nzembo ya nini ezalaka na cœur te, lokuta. Nzembo wana ezali pucha so nini? Nini, bolingwanga nanoni cœur yango wana, batya tembe basuka cœur yango wana. Pour son information ke o ezalaka na cœur te, lokuta. De trois, soki babeta Sisi Sylvie, ezala mpo Ferre avait du mal ya koyemba na concert, mpo ezake banzembo nyonso ayemba te. Yango bandese yemba nzembo na yo, sala vocal na yo boye nde bazalaki na du mal mpo abeta baconcert yango. Quadra abaki te, tosala mo eloko mo peut permettre ape so tobeti concert, ye mpe azalaka to ya kos'exprimer. Ye bakenda kosala remix, basala yango ye mo te, basala yango na Soleil, basala na Modoko ya Barambwa, mpo mpe Modoko ya Barambwa ayaki koya, azalaka te ntango monde arabe ebimaka. Nde Modoko ya Barambwa, ntango aye, bazwi na Modoko ya Barambwa, Soleil ayemba. Pourquoi Soleil azalaka na Poto? Modoko ya Barambwa ve na leader na bango bake Poto. Ntango bakomi na Poto, bakutani na Soleil, nde Soleil mpe aprofitaka, ayembi. Vous comprenez? Vasala yango mopwani azalaki moto ayesika pour ne pas que fe aza égoïste. Il faut asadera kota na bain ya groupe yango. Moni basalaka eloko wana, basala yango te mpo ye aza danger, non. La photo rectifier mpo ye moko ata danger nanu. Comprendre avant yaya faut Quadra azala Quadra ti lelo aza Quadra. Nasi te mundu nga nzembo moleki ya Quadra ya te, eza te. Ocomprendre? Soki mpe nzembo bayembaka ezalaka chef d'œuvre, mais ti lelo Quadra abeta yango na baconcert. Donc Quadra abeti Sisi Sivia na concert remix, mpo monaka ezalaki na oka nzembo ya kosaleka. Toke sikoyo na sens mosusu, alobi mambo ya Lwambo na Tabulai. Lwambo, Tabulai ando asala batournée fort na biso meke, abeta une semaine ya Olympia de Paris oyo Lwambo asala te. Mindele na mindele. Tabu Ley ando osala batournée, Lwambo mpe ando osala batournée. Atika comparaison. En plus, Lwambo abanda koyemba mingi te. Nous tous toyebi ke Lwambo aza guitariste, abanda koyemba moke. Lwambo, ba excuse nga leta maloko, ave na so Werrason. Ntango ba JDT bazalaki, babile vanda oyemba moke, bamusicien bayemba ebele, bamadilu bane bando oyemba ebele, vanda oyemba mingi te. Yango moni ve abandaki ntango basala featuring na nani, ve ye ando oyemba mingi te, mpo Tabu Ley moto azalaki chanteur, Lwambo azalaki chanteur te. Biso toyebi ke Lwambo moto alindanda. To rectifie wana, eza kokitisa ve na so Lwambo. Lwambo na playlist Obama yoka Mario. Siko Mario wana na ayembaka, eske ezala Lwambo madilu? Lwambo atiaka eloko ya moke ntina orchestre nde moko ando osala bongo, ayembi kaka moke. Donc bati kocomparer Lwambo na Tabu Ley eza incomparable, bakocomparer bango te. Lwambo azalaki leader, ando akoma banzembo mpo bamusicien ne bayemba. Donc bati kocomparer l'incomparable, etikala osalama te kocomparer Lwambo na Tabu Ley. Rectification, abeti libanda wana mpena lokuta, abeti libanda te. Nasisa papa, abeti libanda ya labai parce que so toyenaki lelo, Fally Ipupa apesa bato courage asala album. Ndeti banani? Bango nyonso. Bango nyonso. Na génération na bango, moto asala album esimba eza Fally Ipupa. Bamai wana eza dans les marqués, ezalaka. Les marqués ezalaki. Babeta dans les marqués. Président na bango ezalaki JDT Mulopwe, le roi marquis. JDT mokonzi na bango. Parce que ntango avant ye motu na bango aya, Fally ando apréparé album. Kofi ando aloba bango ntango aye, Fally asala album. Ntango amoni album esimbi baliputa, nde omoni moto yango mpo aza courage abi te. Nga mpe na ye, Fally apesaka courage, amibenga guide pamba te. Asala droit chemin, esimba bango mpe bazwi courage, basali mpe album na bango, makambo mpe omo okende. Asala émission, abi ke na obeta Stade de Martyr wana na totolo kitokasa. Après nga baneya nyonso bayo oyemba, bango nyonso lelo bakomi obeta Stade de Martyr. Ayemba na français, basala émission, bafinge pa Karine Mokonzi: nga koyemba na français te, nga kosala featuring te. Lelo baoyemba na français, baosala bafeaturing. Oyo Fally Ipupa aza guide, moto ayebisa bango ke baoyemba na français, aloba yango kanga. Après 5 ans, 6 ans, baoyemba na français, bango to bakomoyemba na français, bakomi oyo eza rumba trap, tandis que la rumba trap déjà existait. Fally Ipupa abeta rumba trap, nazongo na kokoko eza rumba trap, nazongo na ntango aza na Quartier Latin, abeta sopeka, abeta le prince de South, eza barumba trap. Ye moko mpe mutu na bango abeta nzembo moko zazu, eza rumba trap, amiyebaka te. Fala yebisa soki naye na style na nga gola musique, faire musique nde biso toya na Tokos musique. Omoni nga na moto pembe na éclairci kaka. Eyindi, voilà, eyindi. Babi plateau elengi, plateau de découverte. Lelo babi na mpanda nanga Litch mpe la warrior conscient na mopanzi nanga kotona na mwana suka bagaulois. Donc eza koyinda, mwana suka bagaulois. Par rapport ya ndeko ndenge alobi, oyoki ndenge alobi, oyoki ndenge expliqué? Oyo eza par rapport na ye, mpo lelo atotamboli na banzela, toni bana mike, moto abeta musique ya contrat ezaka Ferre. Oyo oloba wana, basomba nani? Basomba ye pa Dudu, motu moko te ayebi na yango. Ntango mosusu kaka bango bato bayebi. Mais Ferre mpe nde bato mosusu mpe bayeba te. Mopo alobaka yango ntina batv, alobaka yango soki ndenge bakenda. Ntango alobaka ndenge bakenda, soki eza na motu nalanda na récupéré, eza Ferre. Bavideo yango tosala yango tukala naomomona bamikolo bato batyaka na baTikTok. Abi soki eza motu na korécupéré, eza Ferre. Ye abi basomba ye na contrat, bazwi ye, baye na ye, bayebisa ye bina bini, yemba yemba, teste yango wana, teste yaka ndeni. Nakosi expliquer, bakoki koya na mutu te, bayebi soki ke neti toyesi beke maso aza cameraman po prouver so aza cameraman, osani afilme, n'est-ce pas? Eza test, eza test. Non, eza ke boski ntango Ferre ayaka quartier, ata yemba te. Papa, Ferre, Ferre ntango aye quartier la te, lobaka ande koyemba te. Yoka, yoka. Eza question simple, mon frère. Eza différent. Ande koyemba to te? Yoka, yoka. Mosala ya Fally ezali koyemba, artiste bizali koyemba na kobina. Ntango bayeli yo moto ya sika, Fally, koya ya Fally Ipupa na ya Ferre eza deux choses différentes. Zela na banda koexpliquer, eza na banda koexpliquer ko oyebi te, oyebi. Nzela non, Ferre asala test na 4 x 4, vrai ou faux? Na Wenge ya kala. Alors mpo nini awutaki na ghetto, bayebi ye te? Fally à l'époque azalaki koni te. Tozala clair, biso aka véridique, biso aka toba. Mais ezala clair, asala test. Ferre aya Quartier Latin, deya bayebi ke Ferre mo abete pa Wera, basali les marquis. Yango asala test te. Omoni siko Fally, Fally ezaki aya jeune talent. Kasi vous comprenez, bayebi ye te, baye na ye. Mais ndima asala test. Nasepelisa yo, zala naza kosepelisa. Kosala test yaka ndeni tozo recruter nde mopa alobaki moto aye kwetele kwetele, kombono nani, outi wapi, yemba. Mais Fally baya nde na loboko. Pecho ayembaka na talala ntan, aza grand chanteur. Mopa ya solo ayembaka bien, ayembaka bien. Ah, ça va, yemba. Pas prouver bato ke nde bato esika ayembaka bien. Biso oketa babale ti elako te, so baomemanga be linchi mpe la grand jogo, mais moto andimo na monoko te, fa mono na terrain. Ntango amona na terrain, beti ah pecho grand jogo, hein. C'est simple nde baya na. Quand on parle de test na Congo, ezalaka nini? Artiste baye nde préfet national de la forêt osala na samba o aye kombono nani, kombono akingandi, oyembaka nini, yemba. Nde bafabrikas basala batest, bayembisi ye, ocomprendre? Bayembisi ye, bapesi ye micro, yemba, bandi oyemba, bazwi ye. Mais Fally Ipupa ezala ya bongo te. Va bimisa mbongo wana sans koku eza teke mpo naza fan na Fally, naza warrior te. V Quadra, bato nyonso bayebi makambo na oloba. Abimisa 500 na ye mpo na Aigle, artiste mo awuti nde na palais, awuti nde na ghetto. En plus, à l'époque, Fally Ipupa bibenga Anelka transfert le plus cher. Fally Ipupa mibenga abenga, amibenga, pardon, a utilisé terme, moi j'ai un peu oublié ça, aloba champion d'Afrique et des Caraïbes. Lelo lelo Fally Ipupa aloba champion, azala, aza champion d'Afrique et des Caraïbes. Oyo moni ya d'or wana tangi ezalaki meilleur artiste caraïbéenne. Voilà, lelo Fally Ipupa aza meilleur artiste africain. Donc mambu Fally, Fally c'est un prophète. Voilà, tant que Fally c'est un prophète, merci. Mwana suka bagaulois, par rapport à idée na yo wana, ndenge ozoloba. Eloko ye moko alobi, ye moko bapesi déjà baréponse. Oyo motu kosala test ya motu, fo oye boye te. To bamisi ebele baya na bango mpe yo oyebani na veki ngandi, oyebani na Quadra. Nazwi petit na ngai na ye na ye te. Petit yango nayebi ye te, asala nini? Ayemba, abinaka, abina, asala test ndenge mpe Ferre mpe bayaka na ye bongo na nini na 4 x 4, po bayebi te ke oyembaka, oyembaka na badouche na banini. Motu moko amoniki ate ayembaka danger, toye na ye fetio na papa chéri sani, eza test. Test. Merci de comprendre déjà place wana. Voilà, na répondre na mwa bablabla ebelebele. Ake alobi warrior, moto abanda. Warrior suprême. Warrior suprême, hein? Ok, napesi ye honneur. Warrior suprême, ye mutu apesa bajeune sentiment ya sala album. Ebele koyeba sala bafeaturing, koyeba na bafrançais, na baanglais, babilomo. Omoni lelo, soki le marque ebimaka te, mais ye ya moko ntango abima. Na nde? Omoni le marque ezalaki eloko moko obeta 200 300 te, ezalaki eloko moko esalaka album moko esi. Le marque eyaki kaka mpona kolamusa bayaya ngonge ekoki. Elamusa bayaya. Le marque eyaki bongo, ngonge ekoki. Biso mpe tokozala mpe baleader, tolamuka, tokovandafandaka. Balanda académie. Eza problème te, eza problème te. So balandaka bango, eza problème te, eza problème te. So balandaki bango, mais ezalaki Soki ezalaki bongo, ntango Ferre, ntango marque ekufi, il fallait Ferre akende asala mbamo mouvement. Voilà. Bon, Ferre azalaki na idée yango nyonso toloba ti. Azalaki incapable kosala te. Bill avait pris le courage, Bill avait pris le courage à sala. Pourquoi ye pas? Amonaki il est incapable. Totsa Bill, tolongola Fally. Te, Bill sikoyo ya bango, Fally sikoyo aza ya bato nyonso. C'est bon, c'est bon. Ferre Gola atelaki, fallait aider équipe moko baza na faillite. Équipe moko eza na faillite, ezanga numéro 10, le roi Lionel Messi. Ozomona ntango déjà na équipe moko baatela, tozanga na mposa joueur oyo, tozanga na mposa joueur. So joueur alalinga asala makambo na ye, ozomona Ferre alinga asala makambo na ye. Siko confiance anga na mposa na ye, azokoka te. Moko oyo ezanga na 9 9 po ekoma 100, mpo monde arabe ezala monde arabe, ezozanga mutu moko, ezanga Ferre. Bino bocomprendre nga te, vebela na comprendre te. Bino mpena nayebi te vraiment, nayebi te, nayebi te vraiment, nayebi te vraiment, nazocomprendre bino te vraiment. Ferre aloka Eden Hazard, aya na Real Madrid, asala eloko te. Eden Hazard wana, Eden Hazard bebenga Ferre Eden Hazard. Eden Hazard quartier ate aloka Real de Madrid. Fally aloka Cristiano Ronaldo, abata barecord, asala mambo ya minene. Siko ya ye Eden Hazard. Cristiano, parce que Cristiano afokisaka, fozalaka Cristiano, Cristiano afokisaka. Comment na biso moke zela te mpona minute problème te. Ata une heure tokokende, eloko ekotalama. Moboko mpena afandisa bango, wakuta alobaki yango abaramba, otoloba ngo kala te. Moboko mpena afandisa bango vraiment, nazo comprendre te. Bino mpena bongo olukelaka mona wana te. Ferre Gola, Ligue des champions, mpena nayebi te vraiment. Mais mouvement ezokufa mpena, ezosenga peti wana fozala. Bato bakende bazwa Ferre, baya na ye Ferre. Eloko Ferre asini na contrat nde yango wana. Si fe nga na osala makambo nanga o te, tosala kaka mpona 200 moko boye. Tala kaka vraiment mpona 200 kaka yango Ferre ayaki asine contrat na ye. Mpo na 2 ans azwi lar na ye, atie na poche, ayeba apesi makambo oyo esengaki apesa. Apesi makambo oyo esengaki apesa, bato bazo bapanique. Soki Ferre ayaka Quartier Latin te, mais toi chemin mpe esalama te. Voilà, merci. Tokomi tokomi okende na suka nzela. Voilà, mpona minute ne par rapport Tokende makambo ye alobaki ke te, aza moto liboso abeta featuring na banini na bango, na bagénération. Abaki bokolanda ngai lokola abeti featuring na génération oyo toloba oyo, soki 5e génération, moto liboso abeta featuring eza Ferre. Ferre abeti featuring na 2006 na Dudu Kopa. Lokola aza ala barecherche, aluka Dudu Kopa, aza Brazzaville. Ferre abeti featuring na ye, nzembo wana komona ozalaki D13, oh ye ye, oh terre sacré. Ozomona Ferre Gola ayobeta featuring na Ferre na biso ote kokufa oyo nani, Al Pacino, nayebi te. Na rectifie yo, na Droit chemin, Fally mpo basala featuring na Barbara Kanam, asala featuring na ndeko na so ya Braza. Sikoyo Ferre ntango abeti ba featuring wana, album na bino ebimi te. Okosi. Tika naloba. Okosi papa, Droit chemin ma 2005 2006. Tika naloba. Ano na maki aluka sala. Tika naloba. Nayebi so beke Fally mpo basala featuring, calme toi mon frère, Fally mpo basala featuring na Barbara Kanam na Droit chemin, tita nzembo 100% Love. Asala featuring na Benji na Sopeka. Benji 2006, Ferre ayembi na Al Pacino na 2008. Nazongisi ye po azonga na Al Pacino na 2008, ayemba na moto wana Braza na 2007. Na bainformation yango clé, nga na moto inte, nga na métier Google, métier Google ngai. Ferre Gola abeti featuring na Dudu Kopa. Na 2007. Yoka, 2007 mitali. Ferre Gola abeti featuring na Dudu Kopa. Nakokota mpe totala mpo na vérification. Aza na droit na nini oyo na nini, excuse, na Quartier Latin. Te, Quartier Latin te. Ntango babeti nini? Le Marquis. Le Marquis. Na 2007. Ata apesa na nde ota wana, Ferre aza na Le Marquis. Na Le Marquis, motu moko te da abimisa album. Donc Ferre Gola aya Quartier Latin na succès déjà ebele, aza leader, makambo ebele ebele. Dudu Kopa feat Ferre Gola le 9 avril 2011. Tika lokuta ko papa, 2011 ya Ferre osala omoni Montréal nga na yango oyo 2011 batie na date, Dudu Kopa, Ferre Gola, le 29 avril 2011. Oyo eza nde moto akotiaki na YouTube, nakotia na date. Eza YouTube te, eza Google. YouTube te, eza Google. Jamais. Eza Google. Jamais. Oh là là, oh là là, oh là là. Jamais. Botika kokosa biso. Aza moto ya liboso asala. Botika kokosa biso. Aza mpe moto ya liboso oyo azoloba na misiki na bango wana ya banini ya banini. Ye moko auti otanga yango déjà, azotanga yango ya nini, nini, Zazu. Zazu ebima après Sopeka. Sopeka eza ya 2009, Zazu eza ya 2011. Nakangi yo. Donc voilà, awa tomoki débat, tozokata émission. Question suka, question suka, tokata te mwana te, boswana te, tosolo to semaine prochaine tozala suna bino nini ya suka. Concert ya Aigle, tomoni concert ya 500 $, tomoni ya 300 $, baimpression nokoloba nini? Concert ya Ya Fally. Eza problème te, eza problème te, eza Apesi devoir mo nde bango baloba, apesi devoir mo ya 300 $ nani esalama te. Eza devoir. Apesi devoir wana esalama te mpona yo koanalyse yango. Ok, loko eza devoir, eza problème te. Soki aza na bana ya classe oyo azala na bango na ndako, atangisaka, apesi bango devoir, mabe eza te. Bongo devoir na ye wana etali Ferre na nini? Biso toafocaliser kaka na Stade de Martyr. Ebeta le 24. Donc année oyo, Stade de Martyr ezali kaka mibale, ya pape na ya biso. Toni na biso motu te. Émission komi na suka. Martyr eza pape na biso, esili. Ok, merci. Na bango wario, bato babetaki année oyo elekaki, bato babetaki. Siko année oyo toza kaka biso na pape. Naki mpe fe nanga balansaki na août awa nani, Monstre. Donc Monstre na août awa nauna osaleli promotion. Voilà, merci. Voilà, merci. Bango baza na avantage mpo ani Monstre baa na avantage parce que tosombi na biloko nyonso, na bainstrument, na banini. Bango to baprofite nango, même mpe Héritier, même mpe Héritier akoprofite na ye, babâche, bamakambo tout. Voilà, merci. Glitch pe la concert 500 $ ya Showbase, concert ya Pullman tomonaki ezalaki moins te, tomoni balipasa bambongo. Lelo deuxième émission, tolobela likambo ya lipasa bambongo. Mpo na nini bongo babi Fally exagéraki, osali mabe? Les gens ne comprennent. Biso bawayo toza na catégorie to ya bafan, tana bamilliardaire, tana bamillionnaire, tana bahomme riche, toa mpe na bapetit peuple, bapauvre mpo bazanga mpe mwa 10 fois, mwa 20, mwa 20 fois. Nisco bamilliardaire baza na on dit mal ya oya na baconcert neti populaire. Comprenez baegenaka bango. Mais neti mwa concert ya 300 ya 500, mona bamillionnaire faut se présenter. Omoni bamillionnaire basengaki Fally twana besoin beta so eloko mobo ya biso. C'est pas dit que Fally néglige petit peuple, mais oyo babakanga te, biso mpe twana besoin beta so eloko na biso. Ndenge Fally asalaki bango honneur, bayoka formule 7 na ndenge moko na baclasse. Concert ezalaki kitoko. Totie eza premier artiste africain asala eloko wana, mesa boye, bato bavandi, balati baveste, baoyemba kitoko. Donc esalami kaka na Grammy Award mpo baJay-Z bakopiaka eloko ya bien. Tala biso nde toyaka mayele. Fally akopie eloko ya bien ye nango mpe na Afrique. Toyebi kaka na nsima mikolo baya mosusu mpe bakosala kaka nde balandi, babeta ba Stade de Martyr, po Stade de Martyr evanda nango wana génération moto azwa oza te. Fally abandaka depuis 2020, asengaka stade wana, bapesi na 2022. Ebandeko nyonso mpe bakotetola yango kitoko. Voilà, donc message nanga soki eza bawarrior baza na besoin, oke Brazzaville, organisation oza boye, place tosalaka baréunion. Oza na besoin carte ya bawarrior, contacte nga na plus 243 89 166 56 01 to okomi Yayus Warrior sur TikTok, osabone, topesa badirective. Tosenga mbongo te, carte ya plastifié, juste ka identité na yo na photo na yo, passeport, otindi sur WhatsApp na numéro na nga napesi, plus 243 89 166 56 01. Nde tokobenga oyo azwa carte na yo sans bimisa ata 1 franc. Wana eza organisation ya président na so Yayus, président bawarrior ya Kinshasa na bawarrior nyonso. Tomonaki ke faut toenregistre bawarrior mpo nde mpe toke concert na Brazzaville. Carte d'électeur kuta yango na ntina te, lasaka carte ya bawarrior kitoros oleki na. Donc biso toka na baidée, plus tard tomoni baorchestre mosusu bakosala bacarte, bakolanda na bango biso. Merci. Badédicace po Masa na nga aro bagomba, motema Royette Mbombo, ataka puisa Vini Bongonga, motema ya mama Gloire Bongonga, mon partenaire privé Christian Bukasa, motema ya mama Nancel, mama bagarçon. Namoni petit na ngai Eden, Eden Wania na South Africa, Warriors na biso ya bakote wana. Namoni petit na ngai Roy Kazwinga, un Américain qui partage. Namoni petit nanga Clovis Mambenga, babon rétablissement, petit nanga eza makambo. Joyeux anniversaire na masa nanga Rodrigue Viper na baangola, je te souhaite tous les bonheurs du monde. Bamaster tout basoutenir ngai là, je vois master nanga Wangler Yakuza, je vois Armel Bonge Matondo Katumbai, je vois Manix Kambile Joe Etwe de bamasa tout ya base, mon ve Soule Kauka, ve na ngai, bave na biso batutu bazalaka pembeni na ngai. Namoni meilleur animateur Boloke, Boloke identité, meilleur animateur. Je vois Mbasi Bourgeois, merci, Mbasi Bourgeois, merci mpona masolo. Nathan, Nathan meilleur, voilà, bamisien so victime, bamaître Chubu, batutu tutu, je suis de cœur avec vous. Masa nanga Bems Bajogo, masa nanga Nemi Nems Moura, Serge Baya, tout mon père Gilles Pela, maman Minette Thérèse et maman, maman na biso, maman Biseu, na père na biso, père na somo la soko. Donc je vous salue partout. Merci na bamasa tout basoutenanga, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup. Mwana suka bagaulois, badédicace po tokomi vraiment na suka, voilà. Tokomi na biso na suka. Voilà, dédicace kaka po tala kaka, toyebi ke tozwa bino. Tellement, tellement bagoogle na ekosi biso trop, bagoogle na ye ekosi te, natangaka moke. Bomba yango. Be nakoyesa oyo tanga Doudou Copa featuring le 19 décembre 2006, 2006, 2006 na capture na otindela yo. Voilà, tokosolola yango. 2006, mutu moko te na abeti featuring. Voilà, merci, merci à tout le monde, merci. Badédicace, tocomprendre. Google ekosi biso trop, akobaka muna ye moko donc tocomprendre kaka yango wana. Abeti 2006 yango yango le 19 décembre 2006 featuring Ferre Gola, Doudou Copa, ata Brazzavillois, mutu moko te da abisa album, mutu moko te déjà abeti featuring. Aza ya mokolo abeta nzete, bango nyonso baleka so Ferre Gola azalaka te, mutu moko te alinga ozala na 5e génération. Merci, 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 merci. Tokozwa bino eloko oyo tokobeta yango su semaine prochaine, tozala na bino. Eloko nako rectifier. C'est bon. Fally Ipupa abimisa Droit Chemin le 1er juin 2006, abeta de featuring. Fally Ipupa abimisa album le 1er juin 2006, parce que otala date sabone ya biso ni eza liboso, cela signifie que Fally Ipupa number one ayemba de ya liboso na ye, abeta album liboso na. Merci, merci. Badédicace, tokomi. Tokende mosika boye. Te, tokozwa bino. Jeke mabe. Tokozwa susu. Jeke mabe mpona moi daka mobisa badate ebele ebele biso komi ya solo mosu ya lokuta. Bon, c'est un peu ça. Nasepeli na ye makasi komo. Lichipela. Lichipela nani, Warrior, merci ya trop ndenge topanzi mo eloko oyo. Merci mon frère Beba Bagaulois. Donc merci beaucoup. Tala kaka bato ebele na bapale babulaka, bayokanaka te. Mosala nde ekaboli biso, mais toa famille, toa bandeko. Ok, eza bulo nde tokaboli biso, so tolongo na biso tokomela mpe. Tolie. Donc eza kaka bulo, bocomprendre na bapale, aza frère. Bon. Ya teke o bagu bagu oyo bana so bakutani bakobunda te. Moto alakisaka grandeur ya artiste na ye. Ya alakisa grandeur artiste na ye, nga mpe nalakisi grandeur artiste. C'est un peu ça. Napesi bambote ya trop pa Kuku Nyungu Mwaka El Chanto de Kimbatseke, Emerite Maya Lose, Anthony Mayalor Maya Lose, le fils Masevo, les millionnaires. Napesi ve na nga moko tokutani kaka sikoyo ya kopesa Atlanta Atla kopesa Asekam soki Asekam kopesa Asekam, napesi yo bambota trop. Merci, merci à trop, mon vieux. Kopesa Asekam. Dodo Mbenza Tripoli, napesi yo bambota trop. Tonton Promo IGF, napesi yo bambota trop. Odile Manzaka, mwasi Nzambe, ve na nga Blanchard Mapuya, asimba bana ya groupe Les Gaulois du Sang, napesi yo bambota trop. Nga mosusu na créé déjà mwa base moko boye déjà na nsima na nga, nakomi deja na ba 400 personnes na page na groupe mona fongoli ya bana. Te, carte faut ozala nango, faut ozala motu oyo oza na base ya groupe, neti ye aza na base ya ba eya teke ya fanatique kaka bozwa carte. Voilà, merci. Merci. Voilà, merci, merci. Moi, je suis Gaulois pour tala babika télévision ya ngonga oyebika. Merci à Isaac Lelo na kati ya Gino leader na Kimbuta. Ah, merci bozaki ebele ya kolanda émission na bino La Découverte. Tokomi vraiment na suka. Bomoni débat ndenge esalami awa, kobunda te, koswana te, ezaka débat moko ya kosolola, koyebana. Oyo apesi baargument na ye mpe apesi baargument, tokoti te bainternet, bomoni moto na moto apesi banini. Mais semaine prochaine tozala su na bango mpona kosolola lisusu, mpona koéclaircir bino makambo yango ndenge ezalaka, parce que awa bétise ezalaka te. Boyebi ke chaîne na biso makambo mabe ezalaka. Merci à tout le monde, merci à l'icône les Baoba, papa Métro Makengo, Simo Kabaka, ainsi que sa femme maman Christelle Bouma Makengo. Merci aussi à Nes Makia, Lydia Tabo, merci à Gélé Emporio, merci à Mbouta Roger Mona Mavala, merci à Pierrette Moke, merci à bavrai nanga partout oza na monde entier. Namoni na Paris kuna, namona Lisette Molasoko, namoni ya Kati ya Mandine, bato nyonso bamolasoko nyonso, bambote na bino. La Blonde Fashion depuis Turquie na Istanbul. Merci à tout le monde, continuez à s'abonner dans notre chaîne Métro Makengo Tapis Rouge TV, bokozala décité na bapage na biso, bosabonner mpe na bapage na biso Rayana TV officiel. Namoni madame Lisette Molasoko depuis Paris, oyo akambaka, agéraka page na biso wana. Merci na yo, merci na tout le monde. So émission oyo bokozongaka lelo, parce que biso ezalaka buka lelo, lamba lelo. Merci na bino so, merci à Lynch Pela Warrior, merci, merci aussi, merci aussi à Gloire ya mwana suka ya bagaulois, merci, merci. Quant à moi, je dis merci. Na nsima ya caméra namoni réalisateur a réalisé émission kitoko boye, oyo acadré biso nyonso na kati ya plateau, Héritier Jamba, na montage mpe Héritier Jamba. Merci na bino. Quant à moi, je dis merci et bye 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 bye. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika ku community selembau batugeni mfumu ino keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala.